Coucou, boya ebele, na sous les baobab, life together, boya bas, to buka, to déraciner, célibat, femme seule, homme seul, to longola ba parents bas stress, boya ebele, ko s'inscrire, boya ebele, botala ba coordonnées yangoana, email na biso yangoana, numéro de téléphone yangoana, boya ebele, bo s'inscrire, et kozala bien, maman, kolinga lisu ozala yo moko te, papa, boya, to kata lien wana, tozana nu ebele, ba diaspora, bozala ebele, to lingana entre biso, et kozala bien, to longola AVC, to longola ba stress, to longola penza, tozala together, tala kaka, soki to sto leki ba 45 ans, ti likolo, bana na biso ba koli, ba kena ba uni, ba université, et zo sala ke ba parents bazoti kala bango moko, solitude ebomaka malembe, ezali maladie moko, ebomaka malembe, okokufa mala moko te, oko souffrir, eko bengela yo ba maladie ebele, ba cancer, ba diabète, ba maladie ebele, vraiment bandeko na ngai, ba AVC, ba tension, parce que tu es seul. Alors, Nzambe ye moko lobake, l'homme quittera et s'attachera à sa femme. Alors boya ebele, ba maman boya ebele, ba papa boya ko s'inscrire na sous les baobab, live together, okozwa mobali ya malamu, papa okozwa mwasi ya elonga. Vraiment boya ebele. Ngayoyo, nazunguka mwasi ngayoyo, sokolo takinga na ndoto, mama yaka tolingana na biso, tomona baparents ngayoyo, ton futur mari ngayoyo, sokolo takinga na ndoto, mama yaka tolingana na biso, tomona bapasteur ngayoyo. Bonjour. Bah bonjour, bah bonsoir, bah bonsoir, bah bonjour. Ça dépend à laquelle vous allez suivre la danoise. Voilà. Aujourd'hui c'est dimanche. Bon dimanche. Nabatu nyonso oyo. Balandaka la danoise les dimanches pour notre sa conscience. Ils ont juste être solo là en abisso. On prend notre temps et relance sa conscience. Na ba valeur na biso, ba valeur ya mboka na biso, ndenge ni tokozala pona tozongela ba valeur ya mboka na biso. Yango topesaka mbote mingi, ba respect belé na ba chef coutumier na biso, toi ça qui de la vraiment. Merci. Et puis tolobi yenge na bandeko na biso ya bondo dia Congo na église ya PV ya Longo. Kintwadi na bandeko na biso kimbangiste, boboto, bondeko, na bandeko na biso catholique, ba mamelo, ba sera noirite, ba pena amna bango. Vraiment tokei kuna lisusu koloba shalom na ba homme de Dieu, ba chantre de l'Éternel, ba prophétesse, ba prophète, ba maman pasteur. Voilà. Et puis, bato nyonso kaka ba ancien ya église, ba protocole, bango vraiment ba shalom ebele. Tolobi ya bandeko na biso pe ba boy batikaka biso te, ba musulman, ba salam ebele bisika bizwi bino, ba salam alaikum. En tout cas, ba bon dimanche lisusu, na ba abonné na biso, ope bazo continuer ko s'abonner. Bah bon dimanche, ope bazo désabonné. Bah bon dimanche. Bande konanga ko s'abonner, ezaka pe bien. Ça va bien penza. Bo s'abonner ebele na ko partager ba vidéo. Soki olinga ka koyoka ngai s'abonner, partager. Soki pe olingi ko désabonner, o désabonner kaka. Eza nango pe problème mon côté.
mais biso tolingi bino na bino bozo s'abonner bozo désabonner mouvement wana nyonso esala kaka tokos na se ya sous les baobas. Mais lelo eza dimanche vraiment oyo bayokanga dimanche bo partageaka esalaka bien tolamusa conscience ya baninga lamusa pe conscience na yo moko soki pe yo moko déjà olamusa nango conscience mais yebala misu voisin ayebi makambo te ntango misu abunga mwa moke vraiment yosala bien tolamusa conscience na biso. Bandeko na ngai boza na se ya sous les baobas epai ya ample servante na bino la danoise na se présentaka toujours parce que y a toujours bato asika bakotaka oyo basi bayebi ngai gloire à Dieu oyo akoti lelo naza humble servante la danoise nayaka kolamusa conscience ya peuple congolais et puis naza wana pe vraiment cordonnière ya ba mariage ya ba mabala soki libala no etoboki oye tokotonga yango soki libala na yo eza ya kobukana to réparer so libala no eza cassé oza totalement séparé divorcé oye tokopesa yo libala sika soki mpe oza jeune fille olingi okota na monde ya libala obengi biso tokopesa yo mobali ya bien awa vraiment basi ya kitoko mibali ya kitoko mibali kitoko balobi teke ya physique kitoko ekozala pe spirituel kitoko ekozala pe donc physique kitoko ekozala na ndenge ebele voilà donc boya ebele bobenga la danoise na 0044 74 59 62 52 17 obengi du lundi à vendredi après 16h samedi toute la journée dimanche ça dépend donc bobenga ebele boya yaka kobangelo côté tozo travailler d'une manière anonyme donc tozo sunga penza ba oyo basi ba bali na site na biso ba oyo basali bakangi balopango donc ba oyo pe babandi déjà kobota bazwi bazemi donc vraiment ezokende na kitoko makasi yaka kozala yo moto obenganga mbala ebelele ya mosusu ozwanga te benga mbala oyo tikelanga message tika parole na korapele yo tokosolola na ndenge moko ya kitoko. Bandeko na ngai bino mo boyebi lelo eza dimanche nde ka toyaka kolamusa conscience lelo toni tolamusa conscience na bavaleur na biso ya bakoko na biso donc bon ancêtre na biso bon ancêtre na biso elobi kaka teke oyo bakufa mais oyo mpe baza na bon moi parce que toza na bakoko na biso bazali voilà bamosusu baza na chance ya komona mama oyo aboti mama na bango bamosusu mpe baza na chance ya komona mama oyo aboti koko na ye mais sikoyo toye kolobela amour bolingo esili biso na mitema bolingo mpenza eza lisusu te ndenge tozalaki bolingo oyo ya bacousin cousine esili bolingo ya yango wana oyo mwana mama leki mwana mama kulutu na kala tozalaki mpenza bandeko donc bomona ezaka lokwa bobotami mama moko bolingo wana eza lisu te mwana noko mwana papa leki vraiment babolingo wana nyonso esili kosila na kati ya communauté na biso vraiment bandeko na nga eza pasi eza esengo te même na bamboka oyo toye na mboka mindele bolingo wana ezali soki ofréquentaka bamindele oza na bango mpenza baproche osolaka na bango okenda na bafamille na bango bandeko na nga bolingo wana ezali bango basalaka yango mingi na Noël balakisaka bolingo na bango na Noël soki nazoloba na mboka ya mindele nazoloba précisément na mboka ya Danemark là où nazali na koliaki kuna place naza vraiment intégré place na sala donc eza Danemark voilà eza mboko nazaki na bamindele eza mboko na vanda na bango tu vois soki ovali na bango chaque Noël baponaka esika moko bakolialia mosu epa mama kulutu kuna nde Noël ekozala
Donc bakozala bango nyonso na bana banoko ba cousin ba koko na bango bakolia bakosala mesa munene bakodresser une grande table bazolia na Noël bandeko nanga kala te eza Noël vraiment tozwaka ba bon sens pardon tozwaka ba bon sens wana et ezalaka bien parce que tozoko kabwana tozoyebana te oyo koya kopesa ba problème na avenir okomona cousin okomona leki na kulutu babalani parce que tozo ba parents na biso bazobota ba mibali bazobota bazosente bana basi en désordre. Donc okomona aza na Londres ake ka na kati ya Londres ake bota na Manchester ake bota na Leeds ake bota na Paris papa moko wana ake bota na Bruxelles azobomba azoko lakisa bana te. Alors na tango akala ezalaki bongo te donc respect wana ya ba relation na biso entre ba famille et to buki yango to bebisi yango donc ba valeur et baby to komika kotala soit libota na yo ndenge bobotami mama moko tata moko soit ozotala bana na yo soko bali okomi kotala ka bana na yo et puis tozoloba no bamindele bavivaka ndenge wana bandeko nanga eza archi faux eza lokuta bamindele même ba italien ngai mwana nga bali italien baza na famille na mboka na bango na village na bango batongisa bandako toujours pembeni tout autour ndenge tozalaka na bamboka na ba village na biso bonne année Noël fête muke bango kutukuna na ba italien mingi basalaka chaque samedi dimanche oyo ba programmer ba kinolia patata mwasi oyo samedi koya bakolia pa iboy samedi koya donc baza toujours en famille. Mais ce que biso ba famille na biso komi divisé. Premièrement toza eloko eye ko diviser ba famille na biso eza ba église wana vraiment ngai na boya ka église te. Moi j'aime l'église mais j'aime des pasteurs oyo baza na amour oyo balingi division te oyo bazolanda vraiment la parole de Dieu et puis bazolanda yango d'une manière modernisée parce que toza parole ezoko accompagner ndenge pe tozoko avancer na mokili. Donc parce que na tango akala tobanda ta makasa tobanda ta barafia lelo tokomi kolata bilamba donc tokotika la kate ke lokola la Bible lobi to couvrir nzoto na makasa to bandola ta makasa non tokolata bilamba. Donc la parole ezoko accompagner modernisme mais to komona ke toza divisé premièrement parce que biso tango tokolaki bandeko nanga tozonga mwa sima tozaki toujours en famille. Donc il y avait toujours les enfants de notre tante donc comme notre papa azaki un peu na ba moyen azaki directeur na poste tu vois abando azwaki bana ya ba tata mwasi na ye donc et bana pardon ya tata mwasi na biso et bango nyonso surtout ils étaient chez nous batangi ba classe. Donc bon on ne voyait pas ba famille à maman il bandé koya parce que bango bazali na bango bato à Congo Brazzaville tu vois bazaki un peu na ba moyen na bango ils venaient sama ba batali biso ba kei mais la famille ya papa biso ils étaient là bazotanga wana et puis notre papa azaki obligé boke na village kota la bande konaye donc on était donc tozo banga pe le côté oh la sorcellerie on ne parlait même pas de ça. Donc tozo li ensemble ba tiel bino biloko na sanya munene bozo li na bango et puis là msoupe ba ye na vacances ba ye pe na bilamba te mama kozwa balobi bon akopesa bilamba ya bino bango pe bazolata vraiment c'était la famille bozo sepela bozo zela bango les bako batu ba congé bango ba okende bon congé yo biso pe to okende boye mais cette sikoyo makambo nyonso wana bakati yango malgré tokomi divisé malgré tolingani sute oleskoyo tokoma na mbongo ebele parce que tolingi batu te tokomi mutakomi égoïste azotalaka bana na ye voilà mais au lieu même la biso richesse parce que maintenant au kabate au kipeka bana na yo tozomona ke tozokinika na pauvreté tu vois
parce que la parole de Dieu dit, la main qui donne est toujours bénie. La maison qui reçoit est toujours bénite. Tu vois? Alors, si koyo, batu baye ko yebisa biso baye côté ya biso que il y a la sorcellerie. Moi, je ne refuse pas. La sorcellerie existe. Mais la sorcellerie wana oyo ezo ko exister. Oyo baye ko yebisa biso, baye ko tangisa biso ngo na ndenge moko ya mabe. Et yesi ko kabola ba famille. Tango e kaboli ba famille, au lieu même la biso richesse et même biso pauvreté parce que tozo ko respecter sous la parole de Dieu était. Tu vois? Bon moni, biso to te yaka sans verset biblique. Mais tozo te yabino na ndenge moko pété. Voilà. Bozongo na ndenge pété. Voilà. Bon, avant de continuer, boyebi toza na se sous le baoba. Bon, ce qu'on qui kopa tite, kopa café te, tianga pause. Kendo zo kopa ti na yo sala ti parce que toza vraiment au solo là, to solo na biso lelo eza week-end, tozo rata na biso, tianga pause, zo kopa ti café na yo mama, mai bande ko tango to melaka, tozo relaxer sans tozo relaxer nzoto na biso, tozo ko apaiser ba tension. Donc, tout ça peut relaxer. Voilà. Donc, quand tu bois quelque chose, au monde, au kanisa mingite. Alors, bobo ya kangote, soit vraiment, soit peut oyo kangana pourquoi, ozolia na yo, moi vin blanc, moi vin rouge, ce qui peut, ozo kangana era moi, oningo mela moi belaise na yo pe, et les kakawa, mais kobosa na ba glaçon te, coca pe, ya pamba pe omeli, ochepe moi whisky, tokos na nenga mukete. Voilà. Aolanda ngai na tongo awape, aolanda ngai na batongo. Voilà. Ozo mela mwa mai no mwa ti mwa café, voilà malili pe komo ya mwa muke muke. Bande wana nga to continuer kande tozo koba to solo na biso. Tangu sikoyo to perdre ba valeur wana. To komi to yinani sikoyo. Zo mona. Yango wana bozo mona makambe komi ebele. Bolingo ezate. Allez. Tangu yo siko kola olelo bali par exemple olobi ozala bolingwana te bo mesana na ba cousin na hotel na ba cousine te oye ba kaka abala mama kuluto abala mama leki siko amour mo elu ya momukie olobi na bengisa mwana mama leki na poto par exemple na bengisa mwana moko boy mais mwana wana okoli na ete ezaka parce que azandi ko mama na yo o mwana oika koyoka mama le msa lobia mama kulutu na mina zo souffrir libota la bango eza na pasi bolobi OK lokola moi tio moko ebimia wa wana siko ekomi neti moi ki tribalisme moko lokola toza na tio moko awa moto mo bazo e débat pona baya poto ale sikolo tika hôtel olobi na bengisa kaka bana ba mama kulutu bana banoko parce que kimotema mabe kaka erbo bengisi bango me oyebi bango te tango yeko tie bango na ndako baye balingi mobali na yo baye babebisi bana na yo abandi regretter bomoni ndenge na bengisaki bandi ko na ngai eza bien te boke bana ko bengisa batu na bandako tala nga na yeba botolinga mobali tala babebisi bana na nga mais est-ce que soki muto bokolaki bozali na amour wana dès le début bokolaki ensemble bozoli ensemble boza famille bande ko nanga pourcentage que mwana mama kulutu mwana noko mwana soki ya quoi que ce soit aya na ndako aya kosala ba bêtise à bon et aux un peu rare mais lokola to baby si déjà harmonie na biso yango bande ko nanga bo partager tango tozo yoka makambo to zwango te to eza lokola parce que lokola tozo loba na poto ango eloko osala exacte na koma pensionniste ou bien na koma ka kolekisata na ba YouTube oyoki ango ka bongo olekisi non koyoka pe kosalela voilà otiango pe na misala tango buto yoka mama te ya bien to tiaka ngo pe na misala donc ozwi ango pe neti to na sepelaki na mama na biso mama na biso rock atiaka ba commentaire ne mama rock na kati ya France ba gros bisous esika zali
Maman na biso tant to teki makambo itali ba cimetière a benga ki na Kinshasa na lombango penza atindaki bandeko na yeba kene ko soigner cimetière ya grand frère ya papa ya bandeko na bango alobi non atindi mwa mbongo alobi la danoise tu as raison. On doit soigner les cimetières ya bandeko na biso. On ne peut pas les abandonner comme ça. Donc bato tozalai na bango, bato tolia ki na bango. Maman oya bokola que maman abota ki yo. Comment son corps a koufi, tu abandonnes ça et comme ma titi et bébé alors que bato ba memele biso parole de Dieu, ba cimetière na bango eza propre. Maman penza les sons ne kota ki ya benginga et puis atindi mbongo na Congo et puis ba kei ba bongisi ba tie ba couleur ba kangi ba photo ba tindeli. Voilà les bato ya bien bangwana o bazolanda parole, tu vois. Ezakate koyoka ko sepela ko tia commentaire à la danoise au sololi bien et puis au sukiwana et puis lobby au bosani. Non, tu dois quand même ko partager. Il faut tout le monde ko lamsa conscience à dimanche et puis ça va 100 000 views. Zomona et puis ça va vieux belé et ça va même 1 million de views. Fona bando monango. Donc yom to zui au partager. Oya zui kuna partager. Bandi konanga kozalaka kilo ko partager te parce que santé eko lia omega te eko longola o pas même 1 centime na ndako na yo eko salo pe loko te pona ko partager mais motema wana ya kilo wana yango wana manque d'amour amour ezate ozana haine jalousie yaza nani pona te ya bato yaza nani pona loba yaza nani mais aza moto naza moto aza nani naza moto. Donc, il faut que ça bolingo. Olinga mungongo na ngate. Mais quand même, oye baki na société, batu oye bazara na posa, bate ya bango, bazara na posa ba yoka pona ba lamuka parce que génération na biso, soki tozui, to longo libana ya 1900, ti ba 1970, 77, donc ba 78, à partir de baka ya ba 80. 80 déjà parce que mouvement wana ya séparation et ya kimi na ba 1990 donc na 80 les ba ko ça 10 ans ya ki déjà na ba esprit wana ya séparation donc na 80 ti likolo et belé ba koli na bolingo te ba koli bango mona kacha bandako ba mama bango déjà ba komaki na ba esprit wana o na tata mwasi bandoki na noko bandoki bon bozo e bateke bino mo pe bokoma ba tata mwasi ozoe bateke yope lobby okoma mama kulutu okoma ngape lelo na koma mama leki ya bino nyonso tu bolanda ngai bozo mona biloko wana tango tozo yina na bongo yozo e bapeteke yope jour ba okango ndoki oyo yozo kanga mama kulutu ndoki ozo kanga mama leki ndoki ozo kanga tata mwasi jour yo okoma tata mwasi bakokanga yo angope obandi olela ngala za ndoki te obosani ke yo kangaka batata mwasi na bino bandoki. Alors que biloko eza spirituel. La sorcellerie existe. Il faut tout pour convaincre sorcellerie. Pour na chasser yango eza physique te. Eza spirituel. Il faut paix to benganango spirituellement. Mais lelo bakoma koloba na biso to benganango physique, boyandoki ozo stang ozo sambela ozo tia basine na so kata ozo kata bamso ba osima machete bandeko non et puis bon constater likamoko na modération ya ba église chaque jour ya modération bakata ba lien les mêmes liens au bokata ki lobby so par exemple bo sambela samedi bo sambela dimanche bamso basambela vendredi bamso basambela kutu tous les jours na ba église na ba kongwana ba église muso koma tous les jours donc tous les jours même nzambe a paiement dimanche et ça vraiment il y a d'autres personnes basambela samedi basambela dimanche te parce que dimanche normalement la Bible et ça jour il y a repos oyo nzambe apesaka bi waouh tout est bon. Maintenant, c'est les repos. Bamsou ba sambela tous les jours. Mais boko yoka na ba modération na bango bazo kataka ba lien. Ba kataka ba lien.
Katalia famille tata na bino. Katalia sorcellerie tata famille tata. Katalia sorcellerie ya famille ya mama. Katalia ya sorcellerie ya mama na bino. Bandi komsu ngai na kene église na bana na ngai. Wana na osamba na combat spirituel. Bakomi ko palobi na biso. Allez, siko tozo kata ba lien ya ba mama, sorcellerie ya mama, ya tata tozo kata ba lien nango. Bandi ko bandi ngana telemi na tiko sambela. Bana nanga bazalaki wana. Babandi ko sambela. Tozo kata lien sorcellerie ya mama. Bandi ko. Mais ça le savoir mais bazo kanga penga mondoki. Vis-à-vis ya bana nangai. Tant bana nanga bazo prononcer na kati sorcellerie ya mama, na kati sorcellerie ya papa. Donc moi-même aussi je suis sorcière. Bozo mo le blo mzo to prononcer na ba église, tozo yebate. Mais le quoi biso conscience ezaka kolamuka. En tout cas moi na lobi non. Ça c'est exagéré maintenant. Et puis on fait ça chaque jour. Comme si bazo laver biso cerveau. Bazo laver banananga cerveau. Il y aura un moment, banananga barozala contre ngai. Parce qu'ils vont dire que non, maman n'est pas sorcière. Parce qu'à l'église, on est là, bazo bakaka, tout katabalien, il y a maman, il y a famille à tata, il y a famille à boyer. Vraiment les choses comme ça. Alors ça, ce n'est pas normal. Ce n'est pas normal. Aucun jour, tout le monde qui Jésus a yé, a sambe la moto, il dit à motoana, répétez, nazo katabalia maman na yo, na kati disait seulement, na bimisi mbala moko ba démon, ali ikei soke okene na mai, soki na bangulu, soki wapi. Alors bien, zo menace yo, allez bima. Moi c'est un kunki, mbala moko kunki ekei. Mais lelo, l'air bazo prononcer ba parole wana et zo tikala ou il y a des gens qui disent boyo ka ba parole wana attentivement ceux qui pasteur azo sambelela yo ba parole wa bimisaka landa kango attentivement asa déjà koloba bandoki ya famille na yo. Alors toi tu prends ces paroles ou là tiango tu viens à la maison au sali division ce ko ye kokota toye koko na bino mama na bino akomi ndoki bobwaki koko oyo aza su na makasi te aboti mama na bino aboti bino ale boke kosambela koko akomi ndoki bandeko na ngai eza mabe makasi koko wana aza na besoin lia emso akomo miso azomona su bien te aza na besoin azala pembeni ya bakoko na ye abanda kolia bopese kolia emso bosokola koko lelo bo négligé. Regarde, bobandi ko boaka bose bateke et pas ya nzambe malédiction exokota sko na libota na bino. Bozo kota sko malédiction. Yango na bozo mona to ya na poto tozo bongate. Bazo benga na biso. Na mboka na biso tozo bongate. Na mboka bapaya tozo bongate. Mais malédiction c'est koti parce que bato bayaka poto kala bino mo boyoka. Normalement l'Europe a évolué hein. L'Europe évolue dans le bon sens. Mais biso na kati ya poto tozo évoluer dans le mauvais sens. Est-ce que vous comprenez ngo bato bayaka poto kala na ba 1970 bazaka bien logé, bavandi kitoko, bazo ya so ba yekin, ozomona bango na esprit ya kimia. Mais tala biso génération na biso tanto bandi ya poto to komi donc désordre ozo na poto congolais amsala la libanda. Alors que Mundele na poto sora lali libanda, ce n'est pas que parce qu'azangi ndako ovanda des athées et zake azana problème na mutu o ezotinde ke akela la ne libanda mais biso bato comme kola libanda manque d'argent bato belé ba robenga ngala danoise ba benga nga na mwasi nazo futela na salon ya camarade na ngai. J'ai entendu ça m'a fait mal. Telle division wana ozomona ngo ka boité et wuti parce que on a négligé nos ancêtres. Nos maisons sont fermées. Naba invité. Tozo recevoir sous batu na banda na bisoté. Balobi ndako ezo recevoir batu yango ndeza béni. Même ba mindele ba recevoir batu. Mon na banda kuna bango ba dîner, ba souper, ba ye, ba rolia na banda kuna bango. Mais biso ekomi ko banga sorcellerie. Biso na Danemark
aucun andaka mundele na Danemark, même bandaka ba congolais. Oh baza vraiment na kati ya Danemark parce que baza vraiment intégré mingi. Bambote bisika bozali, vraiment bambote belé na tantine Bobette, que Dieu te bénisse, voilà, Bobette Bosonga. Vraiment mukolo ya Copenhague yewana na papa nanga Mavula, ba love bisika bozali. Bande konanga soki oke na Danemark, première fois ke na ndako muninga. Okoti ako vanda nante, soko okoti soit oko vanda 5 minutes, mais okota dia okoti donc okota na ba sapato te. Olongoli ba sapato tiki pembeni. Okoti kana entrer au tiki ba sapato pembeni parce que d'abord il faut au salanini on ndaka ba faut kota na propriété parce que ba sapato niati ba saleté partout on ne sait jamais. Et puis boye biango ndaku ezali place moko eza béni. Eza terre moko eza béni. Nga so yepa nanga. Bon, je l'ai fait na bateau ba yebiti parce que na Danemark on faisait ça eza automatique. Mais awa na Londres les gens ne comprennent pas ba yebi en oté. Même barab basala kango. Quand tu viens normalement quand tu entres dans une église, même au côté na ndako ya moto, pas ezali lieu moko ezali saint, ba kota kango sans chaussures. Oko kota yango sans chaussures bandi konangai. Bozwa te zoyo bo tiango na bandako na bino parce que mutu aniati ba sapato aniati salité partout. Soko komi na ndako folonga ba chaussures otiki yango quelque part okoti sans chaussures. Tant okoti na kati ya ndako ovanda la musute ba représenter yo toilette na biso ya se yango yo cuisine mama ezala awa oyo chambre ya papa bo fungoli peza chambre na biso yango yo chambre bana yango yo ndako na biso toza na garden toza na biso na garden c'est quoi encore je sais plus jardin pardon toza na boy ba présenter yo ndako allez après balobi ofandi moi kopati et l'équipe au sololi mais lelo to koti na ndaka batu nanga o présenter yo ndako na bango batu bazo banga bon soki olobi présenter mutu ndaku musoko ya oyebi ki mosanga za vantare to komi kuna bando présenter biso chambre na ye ndaku na ye ba congolais e komi ki vantare alors eza vantare te eza d'une manière ya koloba nao oza bienvenu na kati ya ndaku na biso donc izwa ndaku na biso lokwa ndaku na yo tu sens toi à l'aise. Donc zalano à l'aise, oso yebi toilette eza boye, oyebi ki frigo na bango eza côté boye. Donc tu te sens à l'aise. Soko yambi mutu fo mutu azala à l'aise. Ba sa sona nyo surtout tozana ngoli soute. Oye na ndako batu okota ba sapatu na soko nyete kinini yo na tapi. Wow. Soki lobina mutu longola biet olongo sapatu ngai na sala kango toujours so na kepa mutu na longoli ozala musulman. Non. Eza musulman te ndako ezali place moko eza béni la maison eza bénite donc so zo kota na ndako faut kota ngo makolongulu même donc ba danois ba yebi principe wana mais biso awa tozo salela ngote eza ba mindele nyoso te mais il y a d'autres mindele ba yebi ba principe ya ndenge nini kokene na prospérité donc quand ozo yamba batu na ndako na yo oza béni mais siko biso ba congolais ba lobi soko yambi bato koya ko exposer secret ndako na yo te ne viens pas ba yambi bato tu dis passe ya mobali na yo o bana nanga boye o boy non yo yambi bango boko ko expliquer actualité neti siko toza ba problème na mboka biso on peut parler de makambo iso le na gouvernement toko discuter comment toko boko la bana ni société bana bazo ko s'intégrer les sous bien te tout discuter au solo na biso ba makambo wana toza makambo ebele ko solo la ba actualité ebele na mokili boko zo pe bochela danoise na kati ndako na bino na zote ya boye ochenga ibo bandi ko pona point faible nanga point fort nanga bozo discuter bo solo li bolé bo kabwane mais lelo to kaboli donc malédiction et bandi biso parce que to boyi ko respecter ancêtre na biso. Premièrement, tant ba kufi, tant tozo kunda bango, to boaki bango, to négliger bango,
to négliger ba âme na bango, to négliger ba corps na bango, nazo répéter sous likambo parce que si ça me vient na cœur fona bandelango bana Israël soki ba mikuwa ya bato ezalaki na valeur te. Nzamba lingaka lo bate na bana Israël ndenge bazo bima na Egypte, ndenge ba retraverser désert, il faut ba kenena mikuwa ya bandeko na bango nyonso tina terre promise. Anga lo bana bango te. Angari mikuwa engeki za na tina te. Mikuwa we za na valeur. Même na Bible na mboka mo balinga ba bunda bitumba. Bazanga ki batu. Mikuwa oyo Nzambe apesa kiango poso. Et alatisi yango susu nzoto bato wana balamuka et puis bunda bitumba la mboka wana. Donc biso toza wana neti na Congo, toza na armée te, armée pola toza na armée te, moye to benga na banguna ezate, bato occupation baza wana na mboka na biso, notre pays est occupé. To boboya, bondima, ezala o bato baza na pouvoir lelo. Bolo ba kemboko eza occupé te bokosi. Mais tant boza na banda kuna mino bozolala na conscience na bino, boyebi que notre pays est occupé par les Rwandais, les Ougandais, même les Chinois, les Sénégalais. Il y a beaucoup de gens on a ba occupé mboka na biso. Même ko ba diamant na biso mususu eza contrôlé par ba Libanais. Alors, tous en armée te. Ceux qui tournaient ko sambela solo, ceux qui tournaient ko respecter nini ba valeur ya bamboka na biso. Dieu est capable hein ya ko lamusa osma o ebeba ba osma ba os ala tsango nzoto et puis ba bundela biso bitumba. Tozo eba ke na kala bitumba moko bima na Congo wana bande ko eba te armée wana eutaka wapi. Mais zaki armée céleste to bunde bitumba moko boye na Congo. Mais quand vous négligez bino moko d'aba zota bazana bango na bolingo kutu ya bakoko na bango te bakoko na so baza vivant, combien tozo négliger bango, combien yo ya na poto awa ozo ata mbongo tindela koko nao obi otindela mama leki otindela ka mama na yo otindela ka baleki na yo. Alors tozo baté tozo créer pe jalousie, les jalousie on est ko bota na famille. Les divisions koti bango bana mama leki bamona aka bango nde baza bien parce que bakenda ba poto biso kutu bande ko ngai nazaka ermo na lamuki boy na zu téléphone na luki bana noko nanga emsu na luki bana kota papa na luki naza o naza nango na tindi. Moi je l'ai fait hein boka tete nazo côté ya bino biloko nga na o salate parce que to photos en amour wana tous en bolingo. Tant que na bolingo wana to yebani bana ba mama leki ba msuku to basala ba mwa bakangisi photo ya ba génération de génération ba mina mona documentaire moko mundele moko boye abandi ko luka déjà ceux qui ba 5 siècles ceux qui combien azo luka neni ba botamba luki asangisi bango nyoso na isi basala ki fete ya munene na tala kango na documentaire mukoloni yo pe ozwa idée yo nanga ovandi pe boye o komi bana mama leki o bandi nanu bana mama leki baza combien bana mama kulutu côté ya papa côté ya mama côté boye o sangisi bango olozwa ka mbongo wana o pesa ka babwa kakayo bamso ko zwa mbongo tele belake pesa kofi asalela nzembo. Entre temps bana mama kulutu bana papa leki bazo souffrir tele ki motema mabe tala valeur ezana ngona tina te. Ponaka oyebana kaka mbongo na yo moko osoko koyebana te. Mbongo na yo moko posa l'effort ba yeba yo osoko kate faut que pas mutu mususu nda yemba yo. Est-ce que bomona ba mindele basala ba makambwana? Boyoka ba mindele basala ba américain bandoko luka Michael Jackson ayemba bango na banzembo pour ba pese bambo. Bomona bango ba français oh mon akara boy biso même président bazo bois kaye na ba musicien bilo boso bo mona boy Sarkozy ale ba musicien ba français bazo yemba e so ki eza étoile na we ya Nzamba lo baki ko yebana o atandi nini ovandi ko yebana eza te ba to belé balo ba boaka bango ba bimisa bazo ba mbongo na bango ba pesa ba kofi banani ba papa ba boaka bango lelo to yoka bango lisusu to yoka bango te to yoka nzebo ba boaki yo ba obie ba mutu mo zo sala ba asala ka ba direct nenga na sala ka boy nazo boaka yo na boaki yo siko ndeni
Mutango bayebi opete. Tozoka kaka o par exemple na boaki neti Paulin na kati Allemagne. Na boaki Paulin na kati Allemagne na kati Bundes. Na boaki boyebi Paulin opete elongine pe boyeki te boyoka kaka Paulin. Biso toyoka ba kombo ebela. Neti par exemple Code Mboka. Nde ba boaka kaka Code Mboka, toyoka kaka Code Mboka. Ngai na yebi elongine te. Maboko banki, so maboko neza ba banki. Bamsu ba yebie, bamsu pe ba yebie te. Mais si ko so sali kombo yo moko, o sali kombo na yo, na dans biloko bien. To ozo ko sensibiliser peuple, ozo sala ba don na peuple, o sali ba école, o sali ba hôpitaux, o sali ba biloko moko ba action moko social, ba tu ba ko yeba yo plus. Ba ko yeba yo kutu saba yemba yo. Et puis ezo aider pe batu. Olozo bakata mbongo wana osopeli ba animatrice nyonso ba animateur nyonso ya YouTube babwaka kayo olombongo wana osunga bande kono mo bazo souffrir susu yango na ba mbongo wana eza ba kisi eza ba mbongo voix normal te to kabwani bande konanga to kabwani to lingani susu te bana banoko bake na gauche banani ba tata mwasi bake na droite ba mama kulutu bake na sud bamsu bakena est tozali suna bolingo wana te bande ko kaya pas d'amour eloko moko ko bonga ezate Yesu Masi ya mwana David lelo dimanche atikela batuna ke commandement parmi les 10 commandements commandement nini eza makasi commandement nini o ezali ke to kanga alobaki na nyoso to wana eloko eleki nyoso eza amour la charité bolingo. D'abord, banana nkomi linga yomoko. Parce que si aux autres komi linga na yomote balobi la charité bien ordonnée commence par soi-même. Mi linga na yomoko, so ozo linga ozo mi linga yomoko. Ozo comprendre linga na zala bien, na linga na lata, na linga ba parfait. Déjà oko dégager bolingwana pe mobile nanga pe na linga zala bien. Bana nanga pe bazala bien. Ba cousin nanga bazala bien. Ba camarade ya bana nanga so ba ye bazala bien. Bande ko nanga bazala bien. Tu dégages. Mais yo moko na o milingite. O mimona ka na za mabe, na zaka kitoko te, ndenge ni mibali balingaka nga te, soka na zwi mobali yo to kabwani, o mi yini yo moko sa le savoir, allez ozwe en wana o bali o kabolango pa bato. Ozo tambola, l'homme donne seulement ce qu'il a. Soki ozo otambolaka na humiliation mimona kaka na za kitoko te, batu balingaka ngai te, batu balingo te tu t'en fous. Neti ngai na sala vidéo nanga botalango 50 botalango 100 botalango combien je m'en fous l'essentiel des personnes bat yokingai déjà bana nanga ba yokinga mobile nanga yokingai ba cousin ba cousine ba yokinga yo muto ko ya soko kotala te je m'en fous o désabonné na parce que bana nanga ba désabonné te mobile nanga a désabonné te parce que toi un amour l'amour couvre tout ngai na koko ya na sali direct mo boye naza mutu na sali pe bêtise na lobi pe makama malamu te na kocha pe vidéo mo boye na sepeli yango na bia nga na sepeli na vidéo na tiango pona batu batala bon yo sko monya otambu eza vidéo mo ka bêtise mais soko za na amour o désabonner te o désabonner poani quand tu as l'amour parce que quand tu désabonnes et au foot au pe loroté au foot au loroté au s'abonner aux loroté mais ko s'abonner ça bien parce que on va nous montrer ba vidéo nanga on va nous montrer ba vidéo bato au s'abonner mais au désabonner au foot et loroté au kangi ngai parce que mukolo moko parce que tant au s'abonnaki au sepelaki na vidéo nga na salaki ala danoza bien parler na s'abonner bon na ko sala vidéo moko na lobby n'importe quoi pourquoi on désabonner parce que la vie continue lobby nango yebite so na sala vidéo malam ceux qui ont vidéo na monyango mabe mais bato musu ba monyango bien autant que ba commentaire ba musu ba lobby to vraiment mais boy na boy neti papa mo wazo bina na fête liboso na yeba ni ko vimba ceux qui pantalon ceux qui ko vimba normal mais tango ba tiango ne quoi pas que ba tiango pona ezali ya pidique et puis pourtant ko désabonner sur otali m ça za bibali atami sato abimaka na 3 mibali mais azo désabonner pendant la sabatuke boche ba bêtise est-ce que ça ba bêtise
Rapport sexuel, les bêtises. Les bêtises, sans rapport sexuel, nous avons beau tazaté. Tant que maman n'a pas connaissé un rapport sexuel, bando ça l'ango wapi. Bazaïna banda. Il faisait ça dans les ambas, en plein air, et c'était quoi? Après, l'homme a évolué. Bambo, bangoulou, banyama, basala en plein air. Parce que la conscience de bango évolué. Mais bisoto to bandaki, bon moto. Tu vas dire que ça en plein air. Après, tu as évolué, tu as évolué. Vraiment, bande konanga yaramoko, vraiment, tu as la conscience, tu as baka, na kamni, tu as ça et ça l'ira bien. Parce que, tu connais que ça l'a boité, tu as ka kotambo kaka, deti, bantabamo, bazana berger, les brebis sans berger. Parce qu'on n'a pas l'amour. L'amour est si je m'en suis bando te yangwa, tu connais que 3 heures d'état, 4 heures d'état, tu as kaka. Parce que, vraiment, est si je m'en monnaie. Dimanche prochain, tu vas continuer car amoureux. Parce que ce que na lobeli on est de façon générale. Na zui awa amour ya ba cousin, amour ya ba koko na biso, amour ya boye. Et puis le dimanche tu reçois la penza comment tu traiter ba grands-parents. Comment nous allons traiter nos parents. Comment nous allons traiter nos frères et sœurs. Comment nous allons traiter nos cousins, nos cousines. Comment nous allons traiter nos amis. Vraiment, ndengeni to kozala. Parce que na Bible batine keli biso loko musuti. Batike biso kaka amour. Comment siko bato bazo côté ya biso, ke tozanga amour na bandoki, tozanga amour. Soko za amour na ndoki te bendoki ya kolia yo. C'est qu'on ne comprend pas. Bande konanga na komi nanga ko chiter. Mais bande konanga to conclure boy. Na lelo. Soki yo ozobanga bandoki parce que c'est ça source to kabwani. To kabwani lelo na ba famille na biso. Tozo zo appelle solution te. Ce qui tourne azali, to tumbaye, comme les blancs faisaient. Si vraiment réellement, basalango parce que to yo kaka ki bando, mindele batumbaka bandoki. Personne aussi a vu. Ou bien ça légende, ou bien ça le côté ça légende kaka. Mais ce qu'on t'a ozo ndoki azali, tumbaye spirituellement, ko bengana physiquement te, toi tu pries dans ton cœur. Olobi nzambe na tiki ndako na ngana makila na Yesu na tie moto na Yesu pena na kati na ndako ndoki nyoso ya na kati na ndako azika soki ndoki aye azala mal à l'aise ngai na sala ba prière moko oyo ki na yebi ke bandeko même yanga bandeko mobali na nga ba ndoki ba yaka pa na ngate ba yaka te soki ba yeba emso bazala ba soki na babala ya mutu boko pa ito mobile nga pe amuna ngo normal nga pe normal au moins so ba ye non toza na biso pressé toza pressé ba kota te parce que na tia moto ya nzambe na kati ya ndako na tia makila na Yesu na kati ya ndako na renouveler kango chaque jour na ba prière nanga mais na benga li mutu te yo moko mutu ko pakata jamais na ko benga na mutu yo moko kaka olinga no ko yate mutu ba goya na ndako no so azandoki so ozana kati ya prière ozana mal à l'aise mais yo ko lakisa mutu boye physiquement te parce que physiquement aza mutu normal so pe ko to na ye so azandoki na moto boye so ayebi na yete bato ebele tozo beta bana tozo beta bandeko tozo sala désordre ndoki tango zo tune azo comprendre na ekutu te alors que c'est un esprit o ezaki tant ce cause à la conscient tant ce cause à la inconscient ami yebite. Alors pourquoi yo o rejeté maman na yo, o rejeté papa na yo, o bomi même libala bamsou ba bomi, bamsou sataye ko luka libala pananga. La danoise nazo état d'âme na yo zo luka état d'âme mobali yo ko bala. Yo mo état d'âme na po yebite tam so zando qui est conscient ou bien consciente, o yebite. Alors quand tu as l'amour, Dieu dit l'amour couvre tout. Ozala bolingo ebele okosambela pona ba ndoki okosambela pona ba bazami te mama beba jaloux et puis dans tout autour non okomona bangote parce que Dieu va t'épargner de tout ça. Mais yo mto benga na bandoki, tu es toujours malade. Yo mto benga na batu pa na yo, tu es toujours malheureuse. Yo mto benga na bandoki, yo mto boya ba famille, oboya ba okima bandeko wa mama na ndoki, la danoso ko yeba te okima mama na yo. Mais qu'est-ce que tu gagnes? Et loko pété. Oza kaka iolela ozo pe ko avancer te. En tout cas bande konangai bon c'était la danoise voilà lelo vraiment to suki wana pona l'amour couvre tout
vraiment to respecter ba ancêtre na biso, to respecter ba parents, to respecter ba cousin, ba cousine, to yebana pour éviter les pires. Vraiment pour tika la malam, wala mama le ki la bino la danoise, ba love vitika bisu bino, nzamba lola batela pour na dimanche prochain, to ya lisusu, to continuer qu'on a sa conscience, o esali etali, likamo etali, bolingo, amour, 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 l'amour couvre tout. Ata soki lelo l'amour ya bien ekoti na mboka. Attendez tozo souffrir na mboka na biso wana parce que bolingo ezate. Soki bolingo ezali bandeko nanga po ningana kezana na 3 voitures. Po ningana kezana na ba jet privé. Po ningai la danoise na kezana na 5 ndako. Parce que naza na bolingo te. So naza na bolingo na ozana ndako nanga moko, ta musu ndako moko bien mibale, ndako ya été, ndako moko ya vacances na fandi nanga mususu etikali na kopesa bandeko ba camarades ba population. Mais tant que bolingo ezate okolinga o akampa ore biloko tout et comme ya yo yango na bozomo bol parce qu'on n'a pas d'amour ba africain en tout cas to revoir ba bible na biso to revoir ba biloko na biso ancêtre parce que tozo zanga bolingo il y a pas d'amour et loko mo ezo simba na ba vie na biso ezate vraiment botika balam ba love bisika bizu bino bye bye la danoise.